Koloya lelo bande kobalandi ya canal Congo Television balingalo koloya Congo Sango ya lokota ya lingala bipai biso bozuri baku ya kolanda biso nsai na motema na pesi bino penza mbote tika tofungula sangu ya biso bande kobalandi pona kuyibisa na bino teuto ya mboya nzanga ya mokolomwa lelo bakeremi beko tope ba député nationaux bazalaki bongo na likitera bango ta palais du peuple na bokambe ya mona mboka Christophe Mboso Kodiampwanga bokutene ba walelo bozalaki se na likambo lyoko kosangisa banganga mayele baye bakoleka bongo na kokela règlement d'ordre intérieur ya parlement ya république démocratique du Congo trondi yango na lisungi ya Fabrice Sengudi Kanzenza. Nanzela yale kitali ye bazraki na yango mokolo malelo uta palais du peuple mokambi ya bureau provisoire ya assemblée nationale Christophe Mboso Kodiampwanga asakula ki yango polele te sengene na bango koke la commission yoko eye ekoza na mosala ya kolenge le règlement intérieur ya chambre basse ya parlement koyoka ye koloba Christophe Mboso ayebisa kite commission yango ekozala na bato motango tuku sambo na mwambi bibaye bako uta na bituka biso be kolo motango tukumi bale na motoba province tompe tuka yoko yoko eko bimisa bato basato ya bwanya pe mayele baye bako zana lotomo ya kosala mosala mwango mpona yango bakeremi beko tope ba député nationaux basengeri kosangana pe koyokana mpona kopona bango penza bato baye bako sala mosala mona commission yango eko zra bongo na mikolomi tano pona kosala mosala yango na salle de banquet ya palais du peuple ko banda mokoloma misala misato mozali koya oposo eye mpona yango soki mosala mwango mosalemi mokoleka na ngambo ya plénière pe na sima ba kotinda yango na cour constitutionnelle pona kotala soki yango ekokani na mobeko likonzuma ekolo tompe constitution Mboso Kodiampwanga sengi na bai commission te bayeba na kosala mosala mwango na ntoki Kimpenza. Tukotikala sekuna na ngambo ya palais du peuple bandeko balandi sasa pepona kolanda bokutane boye mokambi ya bureau provisoire ya assemblée nationale mona mboka Christophe Mboso Kodiampwanga azraki na yango elongo na bakumbi tukutuku tope bawewa yangumba mokonze Kinshasa Fabrice Ngudi Kanzenza. Mokambi ya bilo ya Assemblée nationale mwana mboka Christophe Mboso Kodiampwanga ayambaki mokolo mwalelo esika ya mosala uta palais du peuple limpinga ya bakumbi moto tuku tuku bayato bengi bango bawewa awa na ngomba mokonze Kinshasa boyebwa bango pa ya mokambi ya bilo provisoire ya Assemblée nationale ezraki na ntina ya koyebisa ye mikakatano miye bazari komono mikolo miye pa ya bakambi ya bapulusi ya ekolo Congo démocratique tika toyebisa sana binote utaposeleki bakambia bapulusi bazoki mokano te tukutuku mokote ekokiri susu kokota na kacha komine ya Gombete libosi ya mokambia biro provisoire ya Assemblée nationale bana ya wewa bayebisite bazali na mikanda miso mimipesi bango makoki ya kosala mosala na komine ya Gombe kasi bazali penza kososolote mokano moye bakambia bapulusi bazwi bakumbi wewa babakisiri susu ete soki bakangi tukutuku na bango bazali kozongisira bango yango te bana ya moto bazali kolikia te Christophe Mboso Kodiampwanga azali bongo moto oyo akozala molobeli wa bango epai ya bakonsinatina te bazwa biyano ya malonga na likambo liye lizali kotungisa bango lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana mpona kosukisa nsango ya palais du peuple bebaka te nsima ya bokutana boye bazalaki na yango elongo na mokambi ya biro ya assemblée province biro ya provisoire ya assemblée na nationale bas motocycliste balekaki bongo na kopesa makanisima bango libosi elobeli ya biso tolanda oui toye epa président assemblée toyaki otika dossier na biso ya probleme oyo ezoleka katikati ya ville ya Kinshasa toye tosololi naye papa yambi biso malamu tosololi topesi badoliance na biso tolakisi ye nde nini makambo ezosalema ndenge nini bazotrakase biso na katikati ya nzela apre topesi makambo nyonso ezoleka mpo makambo ezosalema na katikati ya ville ya Kinshasa eya telema bien te
to pese exemple ya bato batuti bato baza ba blessé ba baza kokufa ba ba botoli ba moto donde toza boye toza nan elo kwa kosala le toza na maela lo bakana mito to ki independant moto ya tikali na charge ya pays au peuple zo ya na mito eza président Mboso ya onde to ebise maramono so to lakise après a esbiso a kosala pe un fort nyonso pour avoir la solution na makambo ezo salem biso bakumbi moto eloko biso toza osenga ezai ke toza la pena liberté donc toza la liberté te donc bazo tracé biso na ndenge moko ya mabe donc ozobula moto bazo traiter lokola étranger moroboy ozala moya ko vivre atamu ke de place on sozo kende oke ko to moni moto babili boso no muta mikanda Mibeko nyo sanzela tozo respecte. Kaske tozo lata. Nyo so bazo singa tozo nabango. Ba plaki tozo nango. Biloko tu. Oba singa kana moto. Tozo respecte ango. Me ata ozana kaske. Ozana biloko nyo so. Otelemi li boso a roulage. Ata otelemi fe rouge. Ezo pela. Yo otelemi ozi la fe vert. Omonika roulage ana ya kangiyo. Otuni papa okanga po nanini. O kitana na moto. Na yose papa nazana plaki. Nazana kaske. Biloko tu nazana ango. O kitana. Soko kiti. Bayo yose kerso mutako. Tina mai. Abimaka okakate. Donc makambo nyonso wana ndenge ezoleka biso toyebite ndenge nini tokoki osala toboye na biso kosala bamakambo nyonso ya mabe toboye kosimba bamashete toboye kozala bakuluna tondimi na biso tosala mosala na biso moko tolia oyo ya motoki na biso moko po toliesa bana na biso nde toza boye twana ba toza baparent twana baetidia bazawa biso moko tozomi debrie pe r moko tobuli apres tokoki osala tokokota pe bacentre tozosala pe baformation na mopanzi me makambo nyonso wana eza bloke Tina siko des semaines tozo salate ba moto za bloqué ba moto mususu ba pesi ba policier ba komo landana ngo bato na sima ba moto mususu ba botoli ba changer ba couleur président Mboso va permettre biso alobi a kosala effort a solola na général Kilimalimba a solana gouverneur ti to pe se temps ti to koma vendredi a ko pesa biso réponse pona ba moto ebungi alobi bien to sala effort to ya kotala e to pesa ba liste ba moto ebungi na ba moto ba kangi Tokotika pala du peuple bandeko balandi tokole kana kati ambula matere tope gouvernement ya République démocratique du Congo kuna bosengere ko yeba te ministre yangla kamambi ya genre famille pe enfant ajimo kano te mokolo ya mwambi sanza misato tope le 8 mars ba mama banse ya Congo démocratique ba kolata mapopela ya moindo mpona ko kanisa milimo ya bana mboka ba bazere ko bungisa bomo babango Omonyela tope parti est ya République démocratique du Congo Fabrice Ngodi Kanzenza Sanze ya misato mokolo ya mwambi molongo mobimba bakontroka mokolo taliba mama zokande pona mbala eye na République démocratique du Congo mokolo ya le 8 mars ekole kana meditation mpoya kokanisa milimo mabana mboka baye bazare ko boma bango mokolo na mokolo omonyele mwa ekolo likolo ya etumba eye ekolo Rwanda na tele ya M23 bazare ko bondisa bana somme ya Congo yangonde mokando moye ministre Yangira Kamambi ya Jean famille pe enfant Mirai Bibi Muloko oyo asengi na bana mboka banso ye kolo Congo démocratique te mokolo yango ya le 8 mars bala tabilamba ya moindo mpona ko dénoncer makambo mabe maye bazali ko sala la bana somme ye kolo Congo omonyele tope parti est ya RDC tikato yebisa na binote mokano moye ministre ya Jean famille pe enfant zui et se presi batwe bele katene kolo Pambate, bana ya Kinshasa pe ya Congo démocratique ba moniti tokoki ko sepelate na tango bandeko babiso bazali ko boma bango lokola banyama omonyere mwa ekolo tokoki soki mokete ko sepela na tango bandeko babiso bazali tango iso komona mpasi pe makira mabango bazali kotanga bana mboka ebele bazali kolika te mbula matale tope gouvernement ya ekolo Congo démocratique ekoleka na kosala manso mpona kozongisa kimia omonyele tope parti est ya République démocratique du Congo Eko mama kati na Biblia eti moto ya litu ya mawa akopambola ma epai na nkolo tikete bese na binote mikolo milokula zami awa na ngumba mokonzi ya Kinshasa mama muna ngoto ya kambaka orfelina muna umuna la charite ya leka kibongo na kokita na komeni ya sere longo na bana ba ya kukambaka mpona kopesa bangoli baku ya kosepela na nzile ya mindule
pe masano ya ndenge na ndenge lokole ya Congo ezalaki esika yango na lisungi ya mwana mboka Laetitia Basingo leader. Oyo bozali komona mobilili ezali bana bitike kasi nzambe na bolingo na ye apesa na bango mama monangoto mpo ya kozongisa esengo obilongi pe mitema ya bana baye babungisa baboti. Na boye mama monangoto azali bongo mokambi ya orphelina mona la charité oyo ekobokolaka bana bitike motango 2020 na mbuka e ezwami na balabala mpongo numero 13 uto komini ya Nsele. Na yango lokola mwasi ya motema mawa mpe ya bolingo mama monangoto mwasi makasi na bolingo akozalaka na yango epai ya bana akobokoloko uto orphelina ya ye na yango lobiloleki mokolo ya eyenga lokola azwami na ino sika oengumba mokonzi Kinshasa kasi aboyaki kolekisa loyi na ye mpamba kaka boye oengumba na yango amemaki bana baye na espace ebengami Quand David ya DG Martin Lukusa et ezomi na commune ya Nsele natina ete bango pe baleka kosepela lokola bana baso baeba kozalaka na baboti pe na libota lya bango na mwa mindule pe kolia na komele lokola bana ya libota monangoto Na boye mokolo mwango etikalaki mpenza elembo ya malamu omitema ya bana ya orphelina mona la charité mpamba te mama monangoto apikaki lisusu bendele ya esengo pe likia omitema ya bana bitike baye. Nzambi atako baboti babango bakozalaka lisusu elongo na bango te kasi monangoto alongoli bango nkombo pempili ya bitike. Oyo esengo te, esengo, lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Toko pa na sangu yango pa na kwenye misana bino te, bobele kuna na komene ya Nsele, si mea masoro bazraki na yango, direteur general mwana mboka, Martin Lukusa pe mama mwana ngoto, baleka kina kotali sa esengo ya bango ne lebeli ya Laetitia, basingo lider pe Yves Le Chouange, tata mafasa. Nasima na mokambi ya orphelina mona la charité mama monangoto kokende kosepelisa bana bitike akobokoloko na orphelina ya ye na espace ebengame quand David epai ya DG Martin Lukusa uto komine ya Nsele na boye moko DG Martin Lukusa abeta kilokole na lolenge loye mpona kopesa mpusa na mama mona. Nzokande ongambo ya ye mokambi ya orphelina mona la charité azanga kite kotalisa maloba mpo ya kotondo DG Martin Lukusa ona apesaki na bana bitike baye babon motango kama mibale to pe 200 na tina ete baleka bongo kokamata mateya na lolenge elongubani yoka ndenge alobaki zane sengo mingi parce que lelo DG ayambi biso papa na biso en tout cas papa ayambi biso malamu abengisi biso nyonso tu na bana oto ya kopase journée awa na esika na ye oyo asala bana basili koprofite na bajeu ba trampoline ba meli ya kolia pe balie en tout cas esengoze ya kotonda makasi. En tout cas, DG a aussi offrir bana 200 bancs ya école pour éducation na bangonde na beta ka sete ya rebake éducation bana ndeza primordiale pa nangai. Donc a aussi offrir bango 200 bancs. Donc ça en tout cas témoignage mon mené et au sunga bana onyo soto. En tout cas na sengi na ba onyo soto ba papa ba mama en tout cas bande konyo soto. En tout cas, nous sommes tous montés tous les amis, avec le nom de Baro Yamoyo, et avec le nom de Charité, et avec le nom de Bongo, numéro 13, dans la commune de Nsele. Donc, bon, on va s'aller à Wa. Donc, si vous avez besoin de mon Baro, la porte est grande ouverte, porte des enfants. Bosimba été. Maboko simbisi kopesa na bana bitike baye ekozala penza likambo malamu ya kosala na mokili mpamba te kopesa na bana bitike ezali ko defisa na nzambe lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Sekuna na komeni ya Nsele bandeko balandi na quartier Harare bafandi ya quartier ena baleka kina kotale sa mpasi bazale kombone pambate barabana bango zale penze ya kubeba makasi
Laetitia Bilepo Botamba qui t'a connu et l'ongona héritier tout bilan du mois sans zambi, ba pesibi se voulait ensemble. Nzela eye bozali komona na bilili ezali nzela oyo ezali na quartier Harare komina sele pene pene aéroport Anjili kasi esili kobeba makasi pe bafandi ya ngambo ena bakomina kokoso makasi pona kusalela nzela yango talatina ile ko bamona ki lobela biso ya journal télévisé le colère ya Congo bakanga ki monokote moko semana mosusu balobaki boye biso awa nzela na biso oyo Bande banda to soufwa kan nzela ya pasi ya bou. Toluka ka ba ba o bonisa biso nzelo ba yaka na bangote. Tala ni vo nzelo ezala ondie to za ta kutina ba province ba za boete. Province tout ba za li bien makasi par rapport à biso to za na capitale. Et pourtant li bonso to za face à face n'est pas au dinji. Et tala nzela ezala ko kusa. To voter ba tuna biso a ba bimi mais ba pour le moment na minute ba kati bango ba zi ba tunsu ba bimisi na milena na biso to za na ba député malongati. To za pe na mutu bele kati na biso azati ojise to za na kati ya zamba ou to za na kati ya capitale ba télévision na nzela ou ba bon télévision nzela en tout cas ça ne va pas to souffrir tala ndenge to zoke na ba charge na ba nzela ya mabe mabe boyi donc moi ezati ba kuluna ape donc des autres de l'équipe makasi tracasserer l'équipe awa na nzela na biso mo ba kuluna awa donc ça ne va pas ko to ba ma biloko ko sala news ko sengi ko sala bon ka fisa na solution kadinde par réalité awa ici teremi l'état wa ayebi ndenge ni na za ko sala ngai na sala ka pe musika te pembeni kaka awa mais ndé lokola chef de localité ou tu koloba il faut que visiter site oyo kokolo ya mbula pour mona quantité ya maye le kanaka awa ta mokolo poko ta kuna na kati ce qui est si ko biso de telemi oyo et la kisika ke po na zali ni secteur à projet na soutenir ka yango ti lelo alors d'une manière ou d'une autre za ko senga ndé intervention ya l'état yé moko aya parce que vous pouvez faire même 20 km. Il y a trois quartiers là-bas. Il y a Miné, le côté 4e Peso Fongwam. Donc, la population est à Makasi Koleka, Makasi. Makasi Ndengo Mouni Bangombaza Koleka. Tout ce qui est intervention, il y a l'État. Le Kole ya Congo, Ndakisa, Yambongwana. Pokoti ka koloba yango te to kolemba pete kino bakoya ko sala pe ko bongisa balabala Lumumba na quartier Kingabwa na commune ya Limete balabala wana ebeba makasi penza bola ndabili oyo balabala Lumumba na quartier Kingabwa uta commune ya Limete ezali ya kobeba ya makasi talatina moko mwa lelo elobeli ya journal TVZ ekole ya Congo ekitaki esika ena mpona kosoma buku bana mboka bavandi ya balabala ena na tina likambo ya kobeba ya balabala Lumumba uta komini ya Limete mingi penza na quartier Kingabwa we elobeli ya journal TVZ ekole ya Congo boko bana mboka batalisaki kokose bazali komona mikolo miye uta balabala ena esi ebeba Donc, base plus ou moins la population de la bête ça du bosso parce que l'air bâtir du loco et ça t'es que et comme un niveau comme ce comme une bête salité l'équipe au moins la bâtir au salon chaque salon au bas à la carte et l'autre côté la police à la wana et ce qu'à l'égard à côté à côté à l'humain au même avant sa population pas à la bombe moussala Ya solo tolike telikansili vice-gouverneur azwaki ya kobongisa quartier Kingabwa akoyeba bongo na kochanga misala pamba te bana mboka bayibavani na balabala Lumumba bazali konyokoma
na tina ya kobeba enzela ena kota lolenge bambule zali kolanda na mikolo miye. Lokole ya Kongo, ndakisa ya Mbongwana. Barabara Lumumba na Karate Kingabwa, toko sukisa.